Muto kusala malade kusala pasi ko yakate siganta pe okilai. Laso fandi. Kusala kate usura ido sosiranda kusenga sambe la laso fandi. Nzambe tala de kamera. Nzambe dinisanga. Nzambe pesa ka kunzambe. Nzambe tala ka laso zali sambe la tuyaka la kusambe la. Kukwea na maboko ya Nzambe. Kwa masumo kusala kukwea na maboko ya Nzambe kukwea. Tangu waziri na masumo kwenda maboko ya Nzambe. Anapanga ki. Leo sio nasoma nini kwa yawe. Nani akusasa ngani? Kasua nasoma ne pamu tutoswanda mtu. Tokundira mtu funa mtu. Na kwa pala Nzambe ni misa. Mesoki nasoma ne kuswa yawe. Izala bantu basoma ne kuswa yawe basimba Nzambe. Izala bantu basimba bantu. Na mtu asimba Nzambe zadi. Tangu tusala kama kamtwe wa Nzambe tusimbaka. Memusuba tusimbaka. Metango si mtu ensho wa Nzambe ni pesangai. Nzambe ni pesangai. Uzako bila mtu. Meso kusoma ni kuswa yao. 1 Samuel chapitre 2 verset 25. Donc il moto asali moto musumabe. Nzambe ukatri kama balolo bale. Kasi soki moto asali sumu epa ya Yawe. Nani akukatika mukati na yena Yawe? Amen. Amen. Lete suki kodura. Ana zopanga. Soki kasari ni sumu liboso mutu Nzambe bolimbisa. Akukatika mukati na mutu. Soki kasari kambo Nzambe nani akukatika mutu. Menalo opposé sumu to so amana kaneni zikoso Nzambe. Fuke suke Nzambe. Nzambe mbona nakataza musika. Mettons en valeur son Nzambe intervenir. Question, il faut poser question. Donc, soit malaka tiafere Nzambe tiafere basali na yetu zwa malaka. Tango to refisa ko obelo bila kabso. Tango to rete obelo bila kabso to zwa mana. Tango to sanfuta obelo bila kabso to zwa mana. Tango to so sabadanga shibambele ko so ko Nzambe to zwa mana. Tango to kritika Mungu Nzambe to zwa mana. Tango to loka kabuma Nzambe to zwa mana. Osindi Mungu Nzambe osindi Nzambe. Okritika Mungu Nzambe osindi. Oyokite oba Mungu Nzambe zino bilobe osindi Nzambe. Bako tunako ensho. Oyokati nino salaki. O papa namona kita soko yambaki Mungu na moko ngade ko. Soko yambaki Mungu na moko ngade ko yamba. Soko salsaki Mungu na moko ngape salsaki. Oui, par négligence pour ça. Une négligence à péché. Ça le souvent ko oyebi. Mokono ko sala. Ça péché grave. Oyebi mais mokono ko sala. Ça péché grave. Négligence. Oyebi c'est que sambe la mais mokono ko sambe. Obo oyebi c'est que sala bulambe mokono ko bulambe. Péché grave to kumba. Mungu afanya rapport de masumo. Mungu afanya rapport de l'entrée de ma mère pour la capone de premier et Satan azula kamuka zale négligence. Iko ça kama négligence akato nini? Ako peso kosa epele. A pessoa jusqu'au pé kumbio oke kufikia kwa Nzambe. Jusqu'à combio oke kokota kokota simba porte d'entrée za nakati na yo. Porte d'entrée za kato sokifia mabone za nakati na mungura mwa alonga yo. Mais alongo travers de l'église. Alongo travers musango tanga bi. Alongo travers ko relation na batu mabe. Relation na batu. Tozala tako linga bato beni ngo tozala tako linga bato samito. Tozala tako loko sole mabeke to ekoyo ka parola Nzambe. Oyebi oto sosala négligence de porte folo droit ya kofinga. E folo bama kamobele. E folo
Ebele iko swami confession de péché. Okele confession okele. Confession de péché, nous sommes des malades, qui angelo confession atakasi. Wewe ndio sala ga dentro del silenzio, stiamo facendo senga o sala ga. Sempre di sala ga Deus. É de Deus na sala. É de Deus na campo. É de Deus na sala no campo está no chão na aí. Sala em bamba pembele. Ora mutanga te. Papa na yetu, sala ga kamuna ku. Inisa. Tanda ma compassion. Yang compassion ko sa katanda. Yang compassion din na din papanisa. Ako ko yo kula bauma. Ako ko yo kula sumaro. Ani tamu sa na mo. Inisa. Ya ulo kusema. Amen.